Ya Paris. Mama Cissé. Ya moli na biso. Mama Cissé lolote molisho. Mère. La mère na ye. Et voilà. On est là. Nadège elle est où? Mutakala yango mpe esali bien mpena azwi mama na succès, azongi na succès, nalaka na succès, azongi te, mazwi succès, ocomprendre? Po soki mutakala te, mbele ero mpe kombo mpe héritier mpe eza nango te, ata oleki boye oyoka na yango te. Nzambe na nzembo nini na marché? Nyamako banzembo. Opesaka mpe respect na mwasi oyo opresentaka mpa bato ya mwasi na nga, faut respectaka ye makasi. Neti mwasi lokola Lalati Molisho Malolo azomérite barespect ebele. Yango nga na comprendre ntina héritier akabwanaka na basi to, parce que héritier, c'est un affaire. Okolinga obimisa album no, parce que ocrée base point oyo eza première fois, eza deuxième fois, comprendre? Eza deuxième fois asala eloko. Retirada asalaka eloko, mélange midemo asala eloko. Oza nango soki na de album ndeti nga lelo Nyamakor to bakanganga na kasho, héritier wanga nanga, tout le monde ayebi yango. Donc eloko eswanga na motema na vie nanga mobimba yango wana. Donc soki héritier atikaka nga, nakende maison mère, nake esala vie nanga na ndenge na nga, akipa nga te, mais toi bien. Mais tant qu'il y a na tifa asali émission, abenganga mwana wana ala sans kos'impose, mais lelo na Nyamakor te, sans kobetama, mais lelo na Nyamakor te, sans cachot, mais na lelo na Nyamakor te, sans prison, mais na Nyamakor te. Tala soki olobi pa Werrason, salanga kaka mpasi. Mwana na ye ya mwasi amoi da mesure ya père. En plus mpe video mpe ya Kisi Nzora ezali jour Kisi Nzora akenda kozwa mbongo na palais ya promotion. Omoni jour Kisi Nzora akenda kozwa mbongo, jour Kisi Nzora akenda kozwa mbongo ya promotion na palais ya mutu wana, video ya Kisi Nzora mpenza babenda Kisi Nzora makemba mabe. Jour yango oyo osala, babenda Kisi Nzora makemba. T'expliquer video ya nani? Ya Kisi Nzora exact. Babi video ya Kisi Nzora mpe ezali ebima lelo na pokwa. Comprendre? Mais je suis moins fort neti na be na voyage lelo, nakimi na nga kaka, nayoki soni po motu to asanga kaka Nyamakor. Tala makambo vie na osali, Nyamakor, tala ex patron na osali soni. Donc yango moni voyage oyo naokende, oyo nake voyage ya soni, nake nango pema, parce que nayoki soni ya kosakana te na makambo ya boye vraiment. Yango ngai nazosenga moto asalaki bajeu wana, soki mpenzaki héritier aza conscient ke ye te moto asali bêtise wana, ingénieur asali bêtise, pourquoi pas baatteindre ingénieur wana na justice, babimisela biso ye, tomona ye, comprendre? Babimisela biso, tomona kende bapublie héritier ye yo. Siko tomona ye te ti siko ndeni, nayebi te soki héritier azoluka base mpona mélange midemo ebima, nayebi te. Mais soki eza base, conseil no? Nga namonaka barobino mundi babimisaka disque, abimisi disque, tomona moto akala kobina te fe te ya banani, tomona yango te. Or benaki e générique ebimi. Tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. C'est un concept pour vraiment apprendre à chouchouter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne de produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour le femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages. On s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez des soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté seront à votre service. Nzambe, toloba, toloba te, biloko boye, toloba te. Nzambe. Yo Otani. Ozolulaka bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza. Na pomade awa toza. Ngai mwasi na ngai mpe okuma. Olingi osomba pomade naturel, awa toza en ligne, www awa toza. 75 11 10 975 mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe ntolo. Somba gamme ya pomade awa toza, masse yango na ba partie oyo olingi evimba, sima ya 3 mois ozwi resultat. Fally oh. Na pomade awa toza, mwasi na ngai mpe akomi na kibokol. Na pomade awa toza. Voilà, bonsoir à tous qui nous suivent. Merci à tout le monde. Merci na Elenga Congo. Merci aussi à moi-même, Mathieu Boncher. Pourquoi pas. Merci à Tracy Mbelenga Pro. Merci à Glody Diasuka. Et je dis merci à tous les stars congolais parce que Mathieu Boncher, je suis là avec vous, je suis là avec tout le monde. Et je dis merci à staff les millionnaires, balobi boîte bien, na kati ya ville oyo eyambi biso lelo les millionnaires club. Eh, niveau ya lix eza awa nayebi te. Et merci aussi à Amigo Londe Moyaya depuis les États-Unis qui nous suit. Merci à Alfred Dadi Misaka, Irène Makalebo Moyaya et Alfred Dadi Misaka, garçon très très responsable. Viens en Jordi Samba, Mathieu Boncher, des retours avec force, toujours avec votre émission PC la plus plus. Merci à Bibiche Makengo de Paris, awa na Kin, napesi bino bambote ebele, bandeko nyonso balingaka Mathieu Boncher. Je suis là, Mathieu Boncher face à Niamakor. L'actualité est dominée par l'arrestation de Héritier Watanabe, mutakalisation et memi artiste tina niveau babengisa ye. Donc eza makambo ya soni pe ya pasi, artiste musicien na biso oyo esalameli ye, Nzambe azwaka lokumu soki eza pe ye, soki eza pe batu, mais boyebaka ke mutu na mutu aza na tour na ye. Je suis là avec Niamakor de Wenge Musica Maison Mère en plein voyage parce que azokende Rwanda déjà, mais tozwi ye po tosola na ye awa na staff les millionnaires. Bakangi yo na Kimbuta, bamoni yo na Tchétché, bamoni yo na couloir à Luanda, Mathieu Boshe Pesela. Ça va? Ouais, ça va, par la grâce de Werrason, ça va, toute autorité vient de Werrason, par la grâce de Maman Sylvie Mapata, ça va. Voilà, merci beaucoup. Nous invité maître Soko Pierre Soki Tito Sola, biso awa. Et mais toko taka na kati babi les millionnaires et monana. Les millionnaires eza VIP ya kosakana te. Na nenga bien. Olibanda a bana poto ba mona bien te, faut na salon. Eh. Voilà, mesdames et messieurs, je suis là avec lui et Niamakor, Rovano Boé. Mathieu Bouchon, za boya. Maître Soko kangela biso porte pardon vraiment parce que makela kuna ezwa biso te. Niamakor to sola nanu. Tosola na lelo santé ya Wenge Musica Maison Mère Boni. Ouais, santé ya Wenge Musica do moninga dali libumu eza gaillard, matama eza minene, c'est que santé côté santé na Maison Mère ça va. Donc eza le seul orchestre oyo toliaka semoule, to déjeunera bien, tozalaka bien. Vous comprenez? Donc ozomona santé eza kitoko na bokasi ya mama Sylvie Mapata. Ça va, ne balobaka toujours en anglais is good very well. Okangi mwango mwa trop. Kasi yango ndete le mot le plus facile. Oh, betaka soko beta ngo siko ebimi. En plus pona comme Nzambe parce que Werrason oti nanga ba pays trop anglophone hein. Pour français na tangi ngo na chikito, ko anglais dans tes quotas. Donc tous les pays anglophones ok nous a bien makasi. En plus on a regretté na ba pilote à Kenya ba foninga pas Werrason. Ba binga na déranger bon ton avion puis na changer na avion. Là on a voyagé na Turkish Airlines, donc ça Sky na Turquie après na zone Afrique. Na changer na. Voilà, mais Niamakor bandeko bazolela fort et na ba émission salaki par rapport ya makambo ya ex-président na yo mutu na yo bandaki kokumisa Héritier Watanabe. Eza vraiment Non, nga na salaki soki bato baleli bakolela mamusu mpo bayebi ke Niamakor nda yebi Héritier bien. Comprendre? Parce que nga na vivre na parler moko na bavanda na ba moment ya malamu na ya pasi na ya bisengo. Donc nde balobaka na français on se connaît. Vie na ngai Pasteur Blanchard Logos na kati ya Suisse, pourquoi pas ya Roger Ndonga le colonisateur. Babi soki na voyager boye eza grâce ya Roger Ndonga le colonisateur. Babi Gilles Dikando le patron le noisy le sec, Charles Chamba, nayebisa yo Mathieu Boshe. Bino botali ba vidéo héritier mais ngati siko natali yango non te. Oh, Nzambe. Nakoka ta kotala yango te parce que aza grand frère na nga. Donc oyo moni tolo moi grand frère directement boye propre te. Donc nakoki ata kotala yango te, Nzambe aza likolo mpe natika ata kotala yango te mpo eyesanga mpasi na motema. Kotala mpe susu na mwasi sœur na nga. Oh, oyebi bango? Oh, wana mpena belle sœur oyo amonaki belle sœur motema ya totore na ye wana belle sœur comprendre wana mpena sœur na ngai sengi na sengi nabimi prison mambo ya président Fally Ipupa nazovanda na beau marché wana mpena sœur abanda kobengaka na palais nyama kor viens manger omwana kiti na se na le oka nyama kor viens s'il te plaît oka bengo oye mwa feuille kaka bongo sœur moko asololaka bien mais bamakambo ebimi bimi oyo nga mpe ti sikoyo na comprendre te paka lingomba alobi eza base mais na comprendre paka lingomba amelaki bangi ya monene ya makasi ya terre awa comprendre hmm. eh, yango abengi yango base mpo Mathieu Boshe vie tokoma okende nango tosalir musicien te mais tosalir ne culture congolais général ozo comprendre mpo lelo komona musicien ya Congo atikali mutakala na TV totikala mona totikala mona mutakala ya ba ivoirien te mpo nde singa namona nanga namona nanga pipi ya ivoirien te kero ivoirien moko atiki pipi na ye libanda tomona yango nanu te ozo comprendre mais makambo esalamaka na Congo omona musicien azotika bitolo na ye omona journaliste lokola Papi Mboma abimisi bord libanda donc soki bokangi héritier bokanga na Papi Mboma bokanga mpe na gouverneur wana oyo ya Congo central oyo mwasi oyo mpena nakobeta mpena mwasi autorité mboka gouverneur bokanga na ye vice bokanga na vice gouverneur ozo comprendre ngai ntango makambo wana esalamaki mpo ngambo nasengaki général Kasongo akanga bato basali babétise ya bavideo baporno nga mpe nasalaki bene otalaki émission ti na beli général Kasongo deux fois mpo nga mpe bafunda nga epa général Kasongo mpo général Kasongo alemba badossier na nga ndeti abenge nga jour asenga petit na na dossier na mikolo comprendre temaka aza masa Werrason alia fini yango bafini yango bapesi ngai na fini fini yango na pangusi yango toilette na bwaki yango na dale comprendre eh. nga nalelaki bakanga bango parce que oyo eza mboka na biso eza kosalir réputation ya mboka sikoyo naye komona makambo ndenge ezokende lelo ingénieur moto apublie héritier bongo pourquoi pas te bakanga mpe na ingénieur wana ya Mathieu Boshe bakanga na ingénieur wana mpo ndeti nga nyama kaka boye naza na ngai la bouche autorisée ya RDC ya Congo mobimba donc soki osali mabe na koloba ah toza politicien osali mabe na koloba ah toza général mapeka seti na koloba na kobanga na nga ti donc obangisa nga mamosu na munduki obangisa nga na kraka obangisa nga na fimbu mais na teni kutu boye nakosomba mpe teni nalati yango ocomprendre eloko esengaka mpasi nasengi na baautorité ya mboka balimbisa héritier wata oh balimbisa ye tofinga ye kaka na émission okomisi te mapasi Mathieu parce que naotala niveau to nga azalaka na cachot héritier libanda azobenga batelefone elelaka chaque jour fana benga Werrason atala ka héritier po formidable ebima esenga avant formidable ebima namoni yo eh, na attitude moko ya kolela nyamako kolela te kolela te kolela te nayebi ke ba Murphy Mulumba Murphy Mulumba na allemand na otala biso merci héritier aza vie na ngai ntango nazali na makala ye moto abimisanga na makala na 5000 dollars comprendre mais esui nga fort ndeti na be na voyage lelo nakimi na nga kaka nayoki soni mpo motu to asanga kaka nyamakor tala makambo vie na asali nyamakor tala ex patron na asali soni donc yango omoni voyage oyo naokende oyo nake voyage ya soni nake nango pema parce que nayoki soni ya kosakana te na makambo ya boye vraiment yango ngai nazosenga moto asalaki bajeu wana soki mpenzaki héritier aza conscient ke ye te moto asali bétise wana ingénieur asali bétise pourquoi pas baatteindre ingénieur wana justice babimisela biso ye tomona ye comprendre babimisela biso tomona ke moto apublie héritier yeyo siko tomona ye te ti siko ndeni nayebi te soki héritier azoluka base mpo na mélange midemo ebima nayebi te mais soki eza base conseil nio nga namonaka barobino mundi babimisaka disque abimisi disque tomona moto akala robino na tv te ya banani tomona yango te okomelaki e générique ebimi boye tout ezobeta okomatanga lelo okomatanga na mokongo na ye soki okomatanga na Dubai sikoyo mille ange mille démon album yango mpenza ya basirene ondenge nzemba paster gege tozoyeba te nazoyeba te ti sikoyo juste mille ange mille démon sikoyo mille démon wana mille age yango yango plus mpe na vertiraki héritier héritier afobimisa disque folukanga mpo bacope tosala na héritier bino na mokili boyeba yango te nyama cop ni bosala na ye basacrifice nasala na héritier oyebi yango te mati il faut tunaka baquestion ndeko tuna baquestion yembe héritier héritier yo na nyama kor bosala nini bavie tosalanga na bino boyeba yango ata mokie ti comprendre soki ngai nalia 4 bana mpona héritier bino boyeba yango te eza bavie privé na biso donc ndenge aza bongo esali nga mpasi ya kosakana te mpasi c'est trop dire nayoki soni na monde parce que motu tu awatinda message kaka nyama kor vie na yo nyama kor ex patron na yo nyama kor tala makambo vie na yo asali motu tu azopanda nga kaka ndenge wana sikoyo teke ngai nyama kor yango le king en plus mpe ayokisi bana wenge soni wenge maison mère soni ya kosakana te nayebisa yo ozo comprendre. Soni. Babi mwasi yango azalaki mwasi ya pire vie na ye. Yo olobi oyebi yebi. Eh, aza mwasi ya motu te, aza mwasi ya motu te, aza nde mwasi ya héritier, aza mwasi ya motu te. Donc histoire fo botuna nde babiso na bajanvier, bato bayebi cars, comprendre. Omoni nde tosali émission boye, oza mieux placé, comprendre. Babaquestion yo otuna nga nsima makambo yango, tokosolola yango ta normal, parce que nayebi yango, naza à la base na yango. Mais momi yango tomoni atindaki mpe na video ye moko azopanza makolo, donc je ne sais pas. Te, wana eza mamosu, babiloko ne ya kala, bato babimisi yango kaka, ocomprendre. Ndeti nga lelo Nyamakor, ntango nakomaki directeur de cabinet ya Werrason, ntango nayokoma susu attaché de presse privé ya Wera, oyo bavideo babimiselanga, bavideo nazofinga bato, babi Wera ata moto opesi poste na Wenge, ndenge afingaka bato, eza nango mokili ekozwa mpe yo mpe Matie Vezoro ayebisinga mpe mutakala no mpe ezali otindela poto Vezoro abi mutakala na yo mpe ezali. Siko eloko esali nga su mpasi makasi, balobi na telefone ya alias Moseleke te, babi na video ya Karine mpe eza na kati. Ah, biso totanga bakomba bato te. Mais eza émission, soki yo otangaka bakomba bato te, nga natangi nanga kombo, eza émission. Babe eza na baplusieurs video eza na kati. Vezoro mabele esinga na video mpe ya yo mpe eza epona mpena nyonso, babalasa yango semaine prochaine, na ya Josue Diasuka mpe eza, babalasa yango semaine prochaine. Soki nga mutakala na ngai ezalaka nango te, mpo nga naka mutakala te, okozela yango, okomona yango te. Matie, faut tose respectaka makasi, surtout biso bato oleka na télé, toéduquer masse. Mponga na change par rapport à masse, lifa sambela mpo na nga bamili mabe héritier de elongwa namasiko na milimo awera, namasiko na molimo awera. Molimo héritier ezali nde elongwa milimo mabe ya kofinga bato, kobude bato, kokenda kobunda na baboite bana. Sikoyo nakoma na Wera, nabundaka te, naswanaka te, nalahaka bien. Tala Matie Boshi, omona vitesse tokende yango lelo. Héritier akatani ana 2, Robi de Moli bakomi na 24, comprendre. Omoni jango ekende, je ekende bongo po ndeti na bino tozi kosala émission moko ya kosakana te, eza na base te, mais eza na succès koleka na banzembo ya bamusicien. Yo musicien, kota nzembo na YouTube na yo lelo, nga mpe nakota émission na nga lelo, totala siko nga na yo, ocomprendre. Yango bamusicien bakomi kogafe fort. So musicien agafe, zwa ye, récupérer, redresser ye, comprendre. Omoni émission oyo nasalaki, oyo nasalaki semaine oyo oleka, osalaki émission moko nasalaki kaka ndenge wana, ndenge wana olingi omona ere baplainte ye ya kosakana te, kesimba ye, kanga ye, beta ye, benda ye. Mais sikoyo na miti omo basala yango eza te, parce que bayebi eloko nasali de. Pourquoi Matie, totambolaka na ndenge moko ya sembo, tozala na ndenge mwa bétise te. Soki olingi obimisa album no, sikoyo ocrée base point oyo eza première fois te, ya deuxième fois, comprendre, ya deuxième fois asala eloko. Retirada asalaka eloko, mille ange mille démon asala eloko. Oza nango soki na deux album, moko nanu kutu oyo tomoni na miso, moko aza na libuma bimina, tozolinga obota. Sikoyo wana kotambola baboye, pourquoi oyebisaka Fally oyo tembe esili? Oyebisaka Fally baka nini? Tembe eza kaka, tembe eza kaka. Sikoyo Fally kuna mpe abi katata moto tinda foto baka lisenga fo beta oyo otelema oyo ovanda esimba te. Yabisa oyo Fally abi tembe esili. Ntango mosusu ndoki ye, ndoki ye yo toyedike masse ola miso osake na mwana na ye mpe amoni eteloma pere na bango, ocomprendre. Est ce que matisi eto ekiti? Ekitisi ye makasi mpona mito. Soki otelemi, héritier te, mabeta concert oyemba, bato baotala héritier te. Ye bato banatala ni bato batalaka a na kati na ye, bato batalaka awa po concert, bato batala elongi héritier, baotala su héritier te, bayebi elongi héritier, mais awa nde eza ya sika. Mikolo titre ya nzembo na ngai eza "Je te laisse pas". Na change titre na ngai nzembo na kati ya formidable, nalongolongo mille mille esprit mille nini, nakomisa mpena "Je te laisse pas". Donc nakotika yo te, toujours Werrason formidable. Mathieu Boshe, betano babiloko moto okende wana ndenge vitesse. Voilà, merci beaucoup. Donc mesdames et messieurs, le conseil na TV te, mais napesi héritier conseil na TV, parce que atamboli mabe. Oh. Lelo naza ayeba président Robinio, nayambi nga Robinio Mundebu, donc nazotambola partout. Ve nanga Guy Malela, le prince de la ville, Fabrice Mangala, nabosani yo te, papa na Ephraim Bachar Logos, Tony le prince, pourquoi pas mon ami personnel Adams Business, babi azalaka susu vie na nga ta koma mon ami personnel, parce que niveau navandaka na yaya, niveau nazalaka na ye, ondima kutu te. Mathieu Boche, etala makambo eza formation. Voilà, mesdames et messieurs, Mathieu Boncher, on continue toujours avec Nyamakor. Et merci à tout le monde qui nous suit, toute la famille Mapesa, Ivy Mapesa. Et merci aussi à Ivy Mapesa, Lily Mapesa, Ange Mapesa, Bibi Mapesa, Maboko Bank, Rodrigue Apula. Boni boni basango ya Anita Apula, mama sociale, motema ya Chibo Apula. Merci na bino, na bosani te à Nike Makengo Bakari Belé, DJ Gloire MP4. Bambote na bino, merci aussi à Agnès Makwela, moninga la reine Manunga depuis Turquie bakotala biso. Tabita Mbongo depuis Paris, merci à Olga Mongita, moninga ya Diamant Lubama. Donc, mais pourquoi yo lobi opesaka conseil na miso ya basu te, mais tant ka boyoki video nyama ko yo ozobelela, ozosepela, donc pasi ya moninga bino boyoki yango bien? Non, ngai pasi ya Héritier Wata, ngai nakoki yango bien te, nayoka yango nde pasi. Moi, je pensais que Héritier asali yango ye moko mpona bezu na ye, mais nzoka basali ye mabe. Alors là, je savais, là je savais pas que, parce que moi je pensais que ezalaki buzz. Bato bazoka apprendre nga ke non, eza buzz te, basali ye bongo par rapport ya makambo na ye azalaki nango soki na basi na ye ndenge nini. Nazoyoka soki asimbisaki ingénieur téléphone, ingénieur azwi téléphone na ye, apartage bavideo na ye. Voilà, là je savais pas. Bafani, bolimbisa nga, on est là, la famille reste la famille. Héritier aza frère na biso, aza frère na biso ya Wenge Musique ya Maison Mère. Tant que ye azwi problème, c'est que eza problème moko boye touché biso tout, touché biso tout. Mais malheureusement, bamabe na ye, bamakambo ya mabe na ye azalaka nango. Voilà, donc conseil na opesi, azalaka mobali, azala forte. Mais nasengi na bafani badémissionne na la team soki na matiti wana balonga. Ah, badémissionne nde? Travel visa, travel visa, tout pays dans le monde babi erataka te. Travel visa, DG Trésor Mbando, l'homme riche na kati ya na kati ya Rwanda, na Kigali. Moto ayamba nyama kor déjà lobi dana ba 5 heures na kati ya Kigali wana mpenza. Donc eza ya koyinda, kosakana te. Bana Kigali, bana Kampala bazozela nga, nazokende avec force. Pourquoi pas la chaîne na biso Elengi ya Congo, notre patron Tracy Mbelenga mpo motema Glodi Dasuka Matie Boshi. Mozo voyage trop, mais on dirait eloko ezokota te. Ye uti Angola, bapesi yo car chance na oti. Nga na oti Dubai, nayendaka na banzamba, alamata moto, chance na nga peti. Mais eloko moko eza ya préparation, eza ya mabe, ezoya na kombo ya général Kasongo, mama na plan, eza ya deux portières, eza dégâts série 12, dégâts. Soki kitika na Kine, Matie Boshe nabiki tano asala course, okoasinga nyamaka, tolandana, tobandi olandana. Yo kuna na cameraman na yo, nga mpe kotona na José Diasuka, toza wana, notre coordonnateur, totambola, tovivre ti. Mais sikoyo toyoki yo to accuse Charlie Mpaka Lingomba. Asali yo nini mpo oloba nini? Nga nafundi ye, lakisa plainte, nafundi ye wapi? Oaccuse eke ye alobi, afingi, apesi information ya lokuta. Mais bien, Jésus Christ, ntango kutu bakanga, ntango bakangaka Yesu, baka Yesu na ekulusu, oyo ayaka alobi o apanzi biloko bato nango eza tepelo, o alalisi yango ndomba. Jésus alekisi, azobikisa bavadio, mutu ntango ya na version na ye comprendre. Mais ngai nayaki na version te, ngai nakomona nga kaka epanza makita, ebongisa makita. Donc eyaki etake nyama kor, etake oyo bobingelaki nyama kor, engondolo ngondolo ya nyama. Donc mpena nayaki mpe napanzi na pcd mokili, bayoki, bagénéral bayoki, comprendre. Pende mpe na boye nazo na pleine émission ana asenga général Kasongo pardon, atika Héritier Wata. Oh, aza ya kokangama? Eh, bakangaki eloko ezoswanga na motema, komba kokangama longo wana, komba kokangama balobaka nini, aza na mise en Mise en garde. Mise en garde, ouais, merci. Kokangama, c'est trop dire. Kokangama eza moto bakangi, batio kraka. Donc moto aza na mise en garde na moto aza na garde à vue baza différent. Ndeti nga, bakangaka nga te. Nga bayakaka na nga mba moko, babwaki nga mbamo na kasho bo, babikaki oso, totiki ye awa, donc akobima na seconde. Conseil nini ya makor opesa mpe na bafille Héritier oyo? Abimisanga na prison, est-ce que nani akobimisa Héritier na prison? Ah, le roi de la forêt, mposa nanga ezalaki pena Héritier na libanda, amona ndenge formidable ezobima, amona formidable ndenge ezobima, amona mosala nasali epai ya Werrason, nabeti formidable, esimbi. Susi nanga ezali kaka yango wana nde comprendre na ministre sika azonga pale, abimisa album na ye. Mais makambo yango mpe esali ye bien, mutakala yango mpe esali ye bien mpena. Azwi mamona succès, azongi na succès, nalaka na succès, azongi te, mais azwi succès, ocomprendre. Po soki mutakala te, mbele ero mpe kombo mpe Héritier mpe eza nango te. Ata oleki boye, koyoka na yango te. Nzambe na nzembo nini na marché? Ah, nyama kor, banzembo awa te, ebetaka, yoka yango te. Banzembo ya ancien succès, banzembo eboti bakoko. Tala banouveauté, tala Robine Mundibo asa clip, abengisi nga, ah, nazwa mbongo gros passe. Moto atindi nga, le roi David Yamakor, na mbongo gros passe te. Oza na bayaya na yo ebele, kende pa Sankara, kende pa Kakol, kende pa nani, kende pa nani, apesa gros passe. Comprendre? Eh, eza bien. Ozomona mpenza ke bato baodefendre couleur ya Wenge Musique ya Maison Mère, eza bien makasi, mais bato baosalir couleur ya Wenge eza propre te. Talaka. Neti banani? Héritier asalir da couleur ya Wenge Maison Mère. C'est pas bon. Mais c'est pas un comportement. Tala bato bazobenga nga so napesi yo fe wa téléphone na nga otala omonaka Nyamakor ex patron na yo, Nyamakor vie na yo, Nyamakor tala makambo vie nasali. Ozo comprendre? Pe ntango video ebimi moto ya liboso amona video ezanga Nyamakor. Comprendre? Eh, bato bamona video moto ya liboso nga. Yango ozomona Mathieu Boshi to se respectaka trop. Comprendre? To se respectaka trop parce que tolingaka komitikaka te na mamo ezanga ntina. Omoni ata mwasi ya ndumba, eh? Mwasi ya ndumba, aza ndumba ti. Aza na mibali ebele. Mais azalaka mpe na jo moko alingaka makasi. Ke ayebi ke jo na nga oso abeti nga mpenza de biloko, matrice ekangami. Comprendre? Ezalaka bongo. Faut opesaka mpe respect na mwasi oyo opresentaka mpe bato ya mwasi na nga. Faut respectaka ye makasi. Neti mwasi lokola Lolotte Molisho, Malolo, azo mériter ba respect ebele. Yango nga na comprendre ntina Héritier akabwanaka na basi trop parce que Héritier c'est un gars faire. Akabwanaka na basi trop. Nde ebimaki. Akabwanaka na basi trop. José Diasuka. Babi ndeko ndeko ma patronne. Dans le aleka mama Olive. Tokei conseil bandolo. Donc akabwanaka nani? Donc kabwanaka na basi trop parce que dans la comment comprendre que vie nanga faut changer comportement. Le comportement Wenge Musica eza palais na biso nyonso ti. Eh? Biso to tokutaka na. Parce que ndeti nga lelo Nyamakor. Tabaka nganga na kasho héritier wanga nanga tout le monde ayebi yango. Eh. Donc eloko eswanga na motema na vie na nga mobimba yango wana. Donc soki héritier atikaka nga nakende maison mère nakesa vie na nga na ndenge na nga akipa nga te mais toi bien. Mais tant qu'il y a les gars natifs asali mission abenganga mwana wana ala abenganga mingi ko chef d'état nyama ko nyama nyama abenganga nyama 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 on comprend. Mais tant les gars natifs abe nyama nyama kutu mwana wana kwa sa base na ba base na orchestre na nga eshokanga fort na yebi bana wana te ba charge ba charge ndeko na biso mwasi. So nga pe na tala be na bi ah nga lelo nakomi charge mpo na ye pa Werrason charge c'est que fona za charge à Werra be charge à Kakol. Comprendre? Na s'imposa pour nga pe na s'imposaka. Nde na pe na na s'imposaka makasi. Pour ça ko s'imposer mais lona nyama te. Sans kobetama mais lona nyama te. Sans cachot mais na lona nyama te. Sans prison mais na nyama te. Tala ce que le pa Werrason. Donc avion comme le Rwanda c'est 207. Donc na kuna na Rwanda na ke sombani. Na ke somba bitoyo, likaba bitoyo. Mère na biso azolela bitoyo mikolo fort na parler. C'est mère olela bitoyo te koke libongo te. Libongo biloko eleki na masuwa bangongi basombeli yango bato basombeli na nzela. Na ke sombi na bitoyo na Uganda niraka laki. Comprendre? Pour ça grâce ya Werra. Parce que puis héritier na manoko ba voyage moya ba Barumbu, voyage à Lingwala, voyage à Maluku, voyage moya Lufu, pine toboki na nzela. Parce que avion pine toboka mokoni. Pine toboka ya avion mokolo nini? Soki pine toboki likolo ah. Wana totorino moto na tembe. Eh tembe de esili ya. Eh. Moto na tembe. Ah. Balobaka nini? Balobaka bebe yango nini? Eh nini oyo mukila, moto na tembe mukila ezo Niger. Mukila na exclusivité. Ah, après babi ve parce que la trop te, soka matika. Je te laisse pas. Eh, ok guerre te oza na zamba te nini ba rebelle bakoti te. Eh, amnistique mama na ngai le vieux Doberi. Nzambe. Pour finir avec vous Nyamakor. Te toza. Pour finir comment toza? Émission comme vraiment la biso nyonso toza. Nayebi ke bato ebele ba otala biso. Merci à Grand Mayas et Jansi Kindu Divier nanga otala nga. Odilon Mampuya, merci à vous. Merci à toutes les belles nanas à Paris ba otala biso. Yo Odilon Mampuya, merci nous senga parole. D'abord ba okata nga pona c'est ça. Otozongi kokimaka caméra te. Yo yo comme le makambo tout ala nga ngani charge. Aza vie na biso. Asenga na ba fan na ye bolimbisi. Comprendre? Eloko esalanga kaka mpasi mwana na ye ya mwasi amoi da mesir ya père. En plus mpe video mpe ya Kisi Nzora ezali jour Kisi Nzora akenda kozwa mbongo na palais ya promotion. Omoni jour Kisi Nzora akenda kozwa mbongo, jour Kisi Nzora akenda kozwa mbongo ya promotion na palais ya mutu wana. Video ya Kisi Nzora pesa. Babendaki Sinzora Makemba mabe jour yango oyo osala. Babendaki Sinzora Makemba. T'expliquer vidéo ya nani? Ya Kisinzora. Ah. Eza ti. Babi vidéo ya Kisinzora mpe ezali ebima lona pokwa. Dégâts. Babendaki Sinzora Makemba. Babengaki Sinzo, babendaki Sinzora Makemba likolo ya mbongo ya promotion. Oh manager, manager ake promotion babendi yo Makemba. Yo osaka na ndako na mwa mwasi okoti obimi. Eh, fo bayeba kuna ya bato wana te yaya. Kuna tout le monde aleka, oh nga manager, oh nga attaché de presse, ozaka mwana mwasi babenda yo Makemba. Wapi? Ah, okozo tuna ouais, pas monsieur le Doberiti. Monsieur le Doberi. Ça est fini mesdames et messieurs. Film ya porno mikolo na Congo eza na succès koleka ba disque. Succès kosangana te. Film ya porno. Eh! Miko miko babenga yango sex tap. Babenga yango nini? Sex tap ya musique. Nga mpe fona sala yanga. Nga sala yanga kuna na ba roi telema. Ndenge Osala nini? Na ba rwandais. Baka baka mpe simbaka. Boluka ata madame moko ya komata ko. Oh, oh filme ti na kati. Voilà, mesdames et messieurs, on est arrivé à la fin. Merci à tout le monde. Merci Naelenga Congo. Merci à Tracy Mbelenga Pro. Merci à mon ami Chomi Angweri, donc mokonzi ya mboka animateur na biso, mwana Changu. Donc merci beaucoup et merci aussi à To comparer et tout le monde ngana ya watani eza gaillard. Hein? To tele to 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 mesurer tout le monde ngana ya watani eza gaillard. Ya eleki. Ah. Tonton héritier, il est le musutu comme Voilà, ça est fini, on se retrouve la semaine prochaine. Mabanga ya s'il te plaît mabanga. Bambote ebele na bandeko batali biso. Yoka mbongo mabende, mbongo mabende, mbongo mabende ele na kati, bapesaka na mbongo Uganda na ya Rwanda eza. Guy Malala, le prince de la ville, Charles Chamba, Pasteur Blanchard Kazad, Pasteur Blanchard, Lo, Pasteur Blanchard Logos na kati ya ba mikili na Suisse, Pasteur abengana milima be par deux coups de makofi. Gauche droite va-t'en okamelaka milimo héritier. Nakei, nakei. Oh milimo héritier kei, leo nakoma peto. Baloba balela kodobe. Ah, on a fait show me that. Nga voix moi été. Ça est fini, on se retrouve la semaine prochaine avec Mathieu Boncher. Baloba balela kolela e. Oh, ablaka mulu mulu balela na mbeto hein. Ah! Eh, oh ablaka musicien. Azolelaka ye moko. Voilà, mesdames et messieurs, on est arrivé à la fin. Merci à Tracy Mbelenga Pro, Glody Diasuka, merci à Tania Ngoma. Bali. Tout ça mbati. La police était bagarre ngalo na Vélodrome. Batie bena bagarre, héritier contre Nyamakor, bagarre na Vélodrome. Na le na makolo aza vaccin buka buka te. Ah oui. Le 29 na Matonge chez Gino leader na Matonge formidable sortie officielle aux invités na compte Elenga Congo parce que ne l'aîné Elenga Congo oza mwa mokolo na Elenga Congo par rapport à ba jeune tout baza wana aux invités vraiment aux invités pena Mathieu Boche le 29 nga na koma da kinda le 26 na na kin 26 na na kinda je kende kitoko ya kosakana te na bisa yo bamoni yo na kimbuta bamoni yo na millionnaire bamoni yo na couloir à Luanda. Voilà, Serge Ngwaba, merci à vous, merci à Murphy Mulumba, Mulumba depuis Allemagne à Rotala Biso. C'était Mathieu Bonche face à Niamakor. Merci à Josué Diasuka na caméra, peine à montage. Merci na Elengi ya Congo, si tu es responsable. Merci à tout le monde. On se retrouve la semaine prochaine. Mais visa n'est pas permis pour nous relaxer. Nakosi. Voilà, il y a un numéro, il y a un aéroport. Monsieur, votre visa est annulé. Envoyez les gars. Billet dans le Allez, na retour. Parce que maintenant, on a billet depuis avant un mois de voyage. On a voyagé quand on est là. C'est là qu'il y a checking dans la moïna. Na Turkish. Pendant qu'il y a Turkish. Na c'est où Ranson Press na voyagé sur la Kenya té. Tout on a collé pilote na nzela pa na bete makofi na nzela na veto bongi likolo. Georges Kaloum l'éléphant de Lille, mon vieux. Georges Kaloum l'éléphant de Lille, merci beaucoup. Yene mtabanisa makambo koyanga noa. Georges Kaloum est-ce que ba ngo? Okoyanga noa. Kolo idéologie c'est Georges Kaloum éléphant ya bana Lille. Pourquoi pas venir ngai Jordi Samba le procureur. Alpha Mampuya, moninga ya cover Moussa de Parigola, Alpha Mampuya. Dodo Maziza. Rishi Kanga, les jeunes stylistes. Merci à vous. On se retrouve la semaine. Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata.